soki emoni moto lana ngoya akomi kosokola na mai oyo atanga ndo azali yeba ete aza na rendez-vous ya bolingo. Po nini bapopolaka souvenir te lokola putulu na bosana oyo osali ata monguna na ngai na kolinga te ira ye te. Sami Mikobi, stratégie. Po nini bapopolaka souvenir te lokola putulu na bosana oyo osali ata monguna na ngai na kolinga te ira ye te. Freddy Ngoma, Jean-Paul Engambe. Sava kabokasi ya koina baninga mama lakisaki ngai kolinga liboso alakisa ngai bando naremarke okomi kokoma warara naremarke okomi kokoma indiférent okomi kobwaka olingo mebaki na moto kimia ya nzoto kimia molimo kimia bongo ekomi trouble mpona yo malimie mama susi aleki mai na panzi biloko naluki foto na yo babungisa yango na oko dede mopasa nono landu na Lubumbashi Pierre Kambo Toto Anderson. Poni ni mbapola ka souvenir lokola putulu na bosana oyo sali ata monguna na ngai na kolinga te bayemba sambelaka balobaka amen soki losambo esili soki bolingo esili balobaka nini losambo eza lokumu ya nzambe kasi ya moto azosambela te maître vaina soki souvenir emonanaki lokola cicatrice nde omoni ndenge otika ngai na bilembo chirurgie esthétique nde efandelaka na mibali oyo ya baportable oyo ya bamarke oyo ya bacompte bancaire bozali wapi bolinga na bilonga po nini bapopolaka souvenir te lokola putulu na bosana oyo osali ata monguna na ngai na kolinga te eba yebe Limbambe Swa José Losambo Papa Village Bercy Docteur Midi Maître Franck Pindakai Godé Katalai Nadine Kantenga Moza Charlotte Pigeon Blaise Malanga Pablo Poutouan Fabien Migi Fatou La Château Rouge, Charlotte Pigeon à Londres, et Chris Nour. Marius Bayende, Mete Angola, Chamboualé. Kanyanga
Banda Bifalbo.